Bonjour, j'espère que vous allez bien, je sais que tout va bien. Bienvenue sur Copenhague, en direct à Danemark. Tozopesa bino beauté partout tozali, toza koyebisa bino ki les Parvis TV eza ko voyager na bino en ligne comme on avait prévu. Donc toza ko voyager na bino, toza awa na kati ya Copenhague, na kati ya aéroport ya Copenhague. Donc mandeko online opesa bino beauté. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne YouTube, aimez, commentez, partagez. Abonnez-vous sur notre chaîne Efata TV, Efata Nde Makambo na ebisaki bino. Toza en direct na kati ya Copenhague. Alors, naza ko se diriger vers direction nakende kozwa bagage na ngai. Nde kaka bozomona voyage eza kotoba. Donc totamboli malamu, Nzambe abateli biso. Donc toza awa na kati ya Copenhague, Nzambe asali biso bolamu tokoma awa. Donc bandeko ezala kaka kosomba mwa quelque chose talaka mpona biso kwa. Donc bavoyage kaka, on sait jamais. Bandeko na ngai nazokeleka kota bagage, papa les Parvis esakendaki ngai na bitambola awa. Basomba kaka on ne sait jamais. Donc litambola bandeko nabungitsa balinaki oluka kota bagage nakoti place ya mabe. Donc là nazozonga mponaki koluka place ya okotela. Toza 8h du matin. Bagage à donc on sait jamais. Batambola kaka, on sait jamais. Mais on a bagage
voyage bandeko. Oui bandeko na ngai na kati ya vacances na ntango tosalaka ba voyage eza juste mpona kochanger baidée, kochanger quand même boyebi na kati ya Suède malili ezali nazalaki na Londres bandeko Londres goût Londres goût moko comme pas possible. Alors pourquoi tolongwe na kati ya Londres tolongwe tozongi na kati ya Scandinavie mwa tour kaka na kati ya Danemark esalaka bien par rapport ya batransport boyebi nde bacarburé mati donc tosala ba voyage na voiture mais cette année tose décidaki tosala yango na avion parce que baprix eza korevenir au même donc même botie carburant botamboli na bozwi vol donc bokodimine kaka juste énergie bokotambola mingi te et puis bokozala à l'aise quoi boza fruit eza te ke bobanda kopenser tout le temps o nakende wapi o nakumba topema na tokitana na tuba te donc wana oyebi ke dans 2 heures du temps nakoma telle place dans 1 heure donc Suède, Danemark, eza juste 1h05 à partir à vol. Mais là où j'habite, c'est Danemark, eza musique. Donc, yangwana, Rosalia. Bon, on a commis la place à bagages. On déconne. Nde na banda koloba bandeko voyage et se préparaka eza te ke olamuki na ntongo mbamoko na voyage te partout na kati ya Europe na Amérique partout même na Kinshasa voyage et se préparaka c'est-à-dire soko planifier bien avant okozwa ba billet et ceux qui posent un membre quelque part bakoupe ekitaka air moko po kozwa pe soki oza na carte ya bamembre kozwa pe billet ofeli ezala na train tokozala pe na hotel ofeli parce que ozala déjà membre donc nde nayebisaki bino nakoma déjà place ya babagage na tozwa babagage comme ça tobima tozozela alors soko lingo voyager eza te ke bao bavoyager basalaka nini basalaka bango eloko te eza juste koplanifier eza te ke tozo voyager bono bozoke kodepense bambongo non donc soko planifier voyage na yo okomona ke ekokute vraiment te mais soko lingo sala makambo à la loupe bien mbala moko ndo komona ke ekokute tellement cher ya osakana te alors yeba koplanifier yeba kobimisa bana yeba kobima yo moko parce que esalaka kitoko tovandaki pendant 2 ans ici na confinement moyen kobimisa la été compte tenu ya situation ya covid esalaki ke bato moyen babima eza te alors lokwa covid esili permettre ba frontière efungwami permettre à bato voyager. Je vous dis que bandeko na sali 1 heure quelque chose na Londres na ke kaka poko maka place à check-in et lelo na Suède 1 heure 5 minutes pona kokoma kaka place ya contrôle check-in okomisalela yo moko et puis pour la place à contrôle donc il faut coller kawana banda depuis 5 heures tu es comme wana so ba 6 heures combien donc elinko loba ke tant mozo ça voyage na yo mi préparer bima avant pour se bimi avant aux ala ni stress ni quoi mais soko bimi retard au kuta makambo parce que stress eza bandeko potango kotelemaka na molongo telemi
bon awa naza bisika batekaka masanga awa etekamaka sans taxe naza besoin olangwa bomoni oyo eza nsima na ngai bandeko naza besoin koyamba bapaya nana besoin kosala boye nateka en tout cas okoteka okosomba awa kaka okosomba nyonso. Abonnez-vous massivement sur Efata TV. Efata nde makambo nde nayebisaki bino tozokoma kaka atambola kaka bapema kaka après mosala ezongi boyebi ke ntango mokolo azopesa yo pema. En tout cas il faut vivre parce que moko moto alobaki ke non eloko nyonso eza na ngonga nango eza na ngonga ya kopema eza na ngonga ya otambola neti nde na otambola boye eza na ngonga ya kovanda kosalela mokolo mosala na kati ya lekarbe. Donc awa ezaka juste soki oza besoin mwa masanga nde ezalaka kake no te nalangwa mwa ndambo wana olangwele poto mais soki oza bite na besoin olangwa te andeko bato nyonso totelemi awa tozelaka biso nyonso tozelaka babagage tozela babagage parce que babagage ewumeli. Alors totelemi kaka tozela babagage pe sans alcool ezali eza kaka te alcool ezali na sans alcool sans taxe ezali. Donc so oza besoin sans alcool kokanga motema te okoki kozwa sans alcool na yo donc soki oza besoin alcool mpe okoki mpe kozwa alcool na yo bandeko botala bato tozozela babagage neti na filme. Donc ya mwana nde nayebisaki bino toza kaka na kati ya vacances toza kopema kolo apesi biso makasi. Donc là tokiti en direct ya Danemark. À tout à l'heure. Oui bandeko touti kozwa bagage là tozokende direction. Vous allez découvrir direction donc là toza kozela koyamba biso délégation ekozwa le parvis eza koluka biso je crois que délégation eye kozwa le parvis donc abibi comme tout. Là tobimi libanda vous voyez donc tobimi libanda jusqu'à ce que tozela motuka couleur oyo na libanda pardon bato ongai donc tobimi libanda bandeko na nga couleur eza wa libanda Danemark elingi Danemark bandeko plomo bomolanga couleur ya boye nakumisa te poani natikali na ngai awa nakende pai te na otikala awa parce que awa eza na couleur moko mbaki le goût de ça la couleur yes couleur wapi. Donc là tokomi déjà vous voyez là on 9h30 donc tokomi tongo 9h30 tokolia frukost na Danemark bolali na Suède bolie frukost na Danemark bolali na Londres toyo kolia frukost na Suède na biloko kolia les goûts de ça. Donc à tout à l'heure. Abonnez-vous sur notre chaîne YouTube, aimez, commentez, partagez parce que beaucoup de surprise na surprise
vlog à tour oyo eza kaka ba surprise bandeko bosepela non sepelisa bino mpo bisika nyonso nakokende tokende bino bino moboloba ata botikela mwa bacommentaire couleur oyo na déplace nga na odeplace te navandi kaka naozelela kaka naolongwa te na délégation eye kozwa le parvitique kosalela nzambe eza po nzambe arécompensaka baoyo basalelaka surtout na mosolo. Alors attache-toi à l'Éternel parce que soko s'attacher pas na ye odemere kati na ye ovandi kati na ye okozanga ya kolia te ndenge azoloba na matie soki aza kolesa bandeke banyama na zamba boni yo alesa te ozanga ya kolia te ozanga ya komela te. Attache-toi à l'Éternel parce que nzambe wana aza tellement bon, nzambe wana aza fidèle, nzambe wana aza kokoba na kosala kolemba te ndeko même si ozomona basigne eza te. Attache-toi nde na banda koloba soki osatache na nzambe soki osatache na nzambe ndeko na ngai okozala na kimia okozala na esengo bisika baninga bazolela yo bando biseka na yo kaka bisika bato balembi yo ozalaka makasi ya kokoba ezala na makolo ya nzambe wana parce que bible ezoloba na circonstance nyonso tokumisa ye même oyo ya voyage tokumisa mpe kaka parce que osala biso bolamu. Attache-toi surtout, abonne-toi aussi, hein? Partage avec les autres, va découvrir Scandinavie, hein? Alexa tour liboso na ndenga voiture, cette fois-ci tozoleka mo na ndenga avion po bozwa bilili po esalaka kitoko mingi. Merci. De bomonika nazongi susu na kati bandeko Suède na Danemark bazaka nde moko atema kuna le goût de ça malili nazongi na kati po supporter nayo et la couleur de ça maman vraiment awa nde makambo ya boye mutu mosusu asiliki kosilika nango te ndeko tout est possible à celui qui croit ndimelaka ya yesu ozalaka na kimia ozalaka na esengo même si ozomona makambo esimba te osimba yango na yesu parce que nzambe nde aza ekimelo na biso tosapa biso baoyoyo soki nzambe te biso baoyoyo soki nzambe te mobulu nabimi na parking mosusu naotourneka na kati mama kobunga poto kitoko obunga na selfie. Abonnez-vous massivement sur Efata TV, commentez, aimez, partagez. Vous savez combien je vous aime. Nabike bolinganga pe mingi. Alors bisous. Bye bye. Donc direction Palais.